Tokomona mwana bato ebe bakomona normal te. Question no, il faut yeba ke Wenge eza na fondateur oyo bango moko bakolo Wenge bango nyonso. Tala fondateur na kati ya question réponse nazongaki déjà. Soki otuni ndenge olingi oloba ke Banza London TV. Natala émission moko ya Keni Piana. Keni Piana aloba boye: de la forêt vie na yo mpo oza Dembanza apesaka Keni Piana 100 $ mpo abeta mbata. Bon, biso tokobeta Olanda biloko wana lelo, tokobenga yango neti nga boye spirituellement. Banza London TV. Mama boye na pasala bamama moko na vie na nga oyo nakoki kosala erreur te na direction ya Jésus Christ, parce que na pasala bamama moko soki mpena liwa ezalaka na maboko ya bato nde kala na liwa eza maboko ya Nzambe. Namona baaventure ebele na monde ya musique epi ti lelo. Banza London TV. Eloko kaka moke na kutu oyo edérange nga ezali kaka bacouple ezofanda te, mais ezodérange depuis Kinshasa. Tozoyoka basango wana, mais tokóma awa, oni bacamarade nyonso bakomi kaka singolo, singolo, singolo. Banza London TV. Azali grand na pays. Soki aza invité na arena ya Ferre Gola, eloko edérange eza te, parce que azali tata na Ferre Gola, azali mpe tata na Fally Ipupa. Banza London TV. Mpo na beti miziki mpo na papa oyemba. Original. Gene original. Banza London TV. Bonsoir, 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 c'est pas l'air bolanda biso eza papa na mina mokolo ya jeune de brine original, trois fois international, Nzambe na bango. Merci na ndenge bozo partager ba émission na biso, merci ndenge bozo commenter. Lelo nakozala nga moko na plateau na nga te, nayeli bino invité moko spécial oyo aye na kati ya Angleterre awa, oyo babengi kombo ya mwana aloba nano kombo eza te, oyo balobi kombo ya Kumu Manda Siante. Ye nde tokoyamba awa na kati ya de Mbanza Long TV. En tout cas, merci mingi na baconfiance bozopesa biso, merci mingi na nyonso bozosala mpona biso. Mais tika nafongola bino nano invité na ngai oyo aza na loboko na ngai ya gauche, oyo babengi Kumu Manda Chante. Bonsoir Manda Chante. Kumu, boni santé? Ndenge nini UK eyambeli awa na kati ya Angleterre? Ouais. Je pense qu'Angleterre eza mboka oyo aye lelo te. Nayaka déjà depuis nazalaki na âge ya 20 ans. Nazalaki na 1990, 90, 70 comme bafrançais baloba. Alors donc nayaka yaka déjà, mais esali au moins 16 ans wana oya te mpo na raison ya mboka. Tokabwanaki na makambo etali bakomba, komba ya mboka. Bandeko bazalaki na komba awa, bon, babaki musique ezala te. Heureusement lelo monguna wana bakabulaki biso alali pongi, parce que ezalaki division totale. Tokoki kosala division te na libanda, fa tosala division na kati ya pays. Mais lelo monguna wana alali pays. Nakuti bacongolais nyonso baza liboke, bacomprendre ke non, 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 tokokabwana na libanda ya ndako te, il faut tokabwana na kati ya ndako. Et je suis très content. En tout cas, nasala au moins 2 semaines déjà wa. Toyaki mpona raison ya les piliers. Ok, les piliers, ok. Ya Wenge Musique. Quand on parle des piliers, donc c'est-à-dire biso tozalaki na kati ya Wenge comme batravailleur, tosoutenaki quand même service ya mosala na biso na kati ya Wenge. Yango nayaki koparticiper entre bacamarade mosusu babengisaki bango na ndeko Jean Marie Mutete oyo azali producteur ya production ya makambo. Toyaki yango. Donc yoke nakuti bandeko nyonso très bien. Eloko kaka moke na kutu oyo edérange nga ezali kaka bacouple ezofanda te, mais ezodérange depuis Kinshasa. Tozoyoka basango wana, mais tokóma awa, oni bacamarade nyonso bakomi kaka singolo, singolo, singolo. Alors ezodérange mpe, mais sinon dans l'ensemble nakuti mpena bomoko. Il fallait bomoko erégner mokolo moko te so monguna ye kokabula biso na likambo moko, parce que soki otali ntango akokabwana, mon frère, ezali ntango ekobenda biso makambo ebele, tozonga nsima. Preuve, omoni na kati ya liboke tozwi bamatanga awa mine ya minene. Bandeko wana bakufi batiki biso awa: kulutu Pineso, kulutu Flori, kulutu Beazi, ndeko Izebola. Donc ezalaki nzela ya moto nyonso, mais na kati ya eloko eyeli biso mbala moko, mbala moko boye, soki congolais ou communauté tozalaki, bozalaki unité nde baenterrement wana eleki bien boye te. Oui, koloba bien ni koloba ke na discipline, na koyokani, na koassiste famille. Ça, j'ai aimé yango. Mo tosengi congolais akabwana te. Kokabwana ezogêner mabe. Et puis tosengi congolais tozala na mawa ya bana na biso tozobota à l'étranger, parce que Lelo ntango tozobota bana à l'étranger, komona oboti bana bongo, omoni mama akomi boye, papa akomi boye, eza mpena mpasi. Mais dans l'ensemble, nazwi yo mwa introduction na koexpliquer oyo nga nakuti na ndenge bayambeli nga. Tokutana na bakulutu ebele awa mpe sepeli makasi entre bamiraesa, bakulutu mosusu namonaki wana, Debola de Bundes. Bundes, ok. Kulutu mosusu namoni te, abaka aza na prière ti lelo, nazomona ye te, kulutu Godal Wadada. Godal, ok. Fondation Godal, et puis voilà, dans l'ensemble. Ok, merci en tout cas. Bozwi yano na bino, eza mbala biso tozoyamba bino awa na Dembanzono TV. Kiti wana ofandi, oza premier artiste, nalobi bien, premier artiste auti na Congo. Bana Dembanzono TV bandi bino tofandi na kiti wana bleu, towana tocréer idéologie moko boye mpo na Angleterre awa média toza mwa tolobelaka bato ya France France, mais toyaki te mwa tosala émission na ndenge ya libanda. Eza te toya na yo awa, topesa honneur wana, parce que baartiste, faut kopesa ye honneur ntango aza bomoi. Tokosala biso émission ya libanda, mais tobaki toyani na studio awa mpo tosolola ata moke. Baplace oyo tokoloba, babembo baabone na biso bakoma biso kaka na se wana. Alors, question nanga mosusu ezali mpo tozongaka nsima: est ce que kokota ngo na Wenge, ntango okotaka na Wenge 4 x 4, bazwaka yo ndenge nini na Wenge 4 x 4? Po tozwaka na nsima. Koni, mais bazwaki nga na orchestre na biso tokobeta na Njili. Nga na Tifa Njili, bazwaki nga na orchestre na nga na Njili. Tobetaki nga lever rideau, bango basepelaki na nga, bazwaki nga depuis 1989. Voilà, na ndenge lelo force ya Wenge etiaki biso na balabala. Bayeba bacorde vocal na biso, bayeba batimbre na biso, bayeba biso bamanda boye. Eza lingomba ya Wenge Muzika. Nazopesa baadministrateur ou badirigeant ya Wenge baotala émission na yo ya Depanza, bazwa bambote na nga. Ok, merci beaucoup. Apa wana na Wenge, ntango okotaka na Wenge, mpo tokolobela mpe makambo na yo, parce que oyeli makambo etalemaka ya production, makambo ya musique oyo ya yo, mais tolobaka ata mpe passé na yo ezalaka très important mpo babone oyo nga nayebi, mais baoyo nanu bayebi te, neti bato bana bazobotama mikolo, bayebi mpena histoire no mpena te. Alors wana nazongaki mwa nsima natuna nano, parce que motu nyonso azalaka na CV, place outi ezali ndenge nini. Ntango okotaka na Wenge 4 x 4, okutaka bato boni na kati ya Wenge 4 x 4? Na Wenge Muzika, nakutaki orchestre ya bango, eza orchestre déjà ya bango. Nakutaki bango tout, sauf koyeba na nga nakutaki nani te, nani te, nakutaki bango orchestre ya bato. Nakutaki bango nyonso complet. Ok, okutaki bango nyonso complet, ok, parce que tosoki tali alepela alepela na siasa. Nakutaki alepela. Ok, merci beaucoup. Eloko nini, ntango oyo kolonga na Wenge, bamoko déplace, oke papa, eloko nini esengai fo kota pa Papa Wemba na Viva la Musica? Tomonaki ozali na Wenge, ntango okoki kolonga na nini? Orchestre nyonso na kati Afrique, on n'est pas éternel na orchestre. Tafandaka libela na orchestre aza te. Orchestre d'abord ezalaka ya motu moko ou bien ya bato. Soki oyo osali nzela na yo, okei. Nga azalaki passager na Wenge, et puis bon, nayo ozwa chance, parce que ntango mpo nabeti musique mpo na Papa Wemba, nabeti musique mpo na Viva la Musique. Alors ntango naya komona ke Wenge emarché te, en tout cas occasion na ngai ezalaki kaka nabeta na Viva la Musique oyo nakanaki na vie na ngai, il faut nabeta pembeni ya Papa Wemba. Papa Wemba, ok. Alors nazwaki chance wana ya kokóma na Poto na nzela ya fe Kongolo Mobutu, moto atindaki nga na Poto. Amemaki nga na Poto à l'époque yaki honorable Francis Kalombo. Ye moto amemaki nga ntina mboka moko Allemagne. À partir Allemagne, nakoti Paris. Nga nakomi na Paris nde naya kozwa siko chance wana ya korejoindre Viva la Musica, au lieu nazala na kati ya Wenge Paris. Paris ezalaki na objectif nakóma na Poto mpo na Wenge Paris avec bandeko lokola ba Marie Paul, basabane de Pitu, ba JDT. Orchestre ya El Paris ezalaki lokola ba Zing Zong, ba Aimé Bwanga, ba Rico Kobula Mbemba ya l'époque. Bamembre ya Wenge Paris eyaki lokola bato lokola ba Richard Babaricle. Ezalaki na structure yango bien, mais nga nakutaki yango te. Ntango nakuti yango te, bon, etombe chance, nakomi na Poto, nakota na nga na la Musique. Nde nakotaki Viva la Musique, torépété na Château d'eau ya libulu na Château d'eau. Et puis bon, ntango ekomi koloba bapériode ya basortie, ekokomaka ekongolo mokuta bino, ngai natindaki yo manda na Poto mpo na Wenge Paris. Tosanganaki na Wenge Paris, tozongi Kinshasa, tokokosala baproduction ya Wenge Paris. Comme succès alaki makasi, comme makambo ezalaki bien, ekomaki lokola orchestre na biso. Alors tosalaki au moins 8 ans. Après quelque temps, oyebi kaka baorchestre yango ndenge ekomaki na Kinshasa kuna, bato batikalaka ye moko. Totikalaki orchestre Marie Paul ye moko akomie nango. Ngai nasalaki banzela na nga. Osalaki banzela na yo, osalaka Wenge référence. Ntango Wenge, otia Wenge référence. Bala moko tokona baréférence te, yaki bakombo ebele, Wenge, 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 ti toyokomona ke biso eza groupe la référence. Mais soki okoti na kati ya mboka, omona ke groupe la référence euti wapi, aza mwana Wenge. Mais mpona nini olongolaka mpo otyaka Wenge référence? Mpona olongola mpona Wenge wana, otyaka référence? Oui, parce que nazopartir te na ndenge ezalaki à l'époque. Bango bazolobelaka Wenge eza na bakolo nango. Ah bon? Nga azalaki lokola passager. Ah bon? Ouais, soki oza Congolais lokola nga biso. Nayebi, nayebi, parce que eza question ndenge fo natuna yango, parce que eza bato ebele mpe batuna ngai. Bacongolais bayebi yango. Ouais. Ok, merci beaucoup. À part wana, ntango oye kosala, okomi osala carrière solo na yo ndenge eza boye, toza boye na kati ya Angleterre awa, oye mpena kobeta concert kolutu na yo Werrason ayaki awa, mais nango mingi concert obetaki mpena te, mpo toloba po obetaki na ndenge ya kimia te par rapport yo ndenge obeteli na ndeko na yo Fally Ipupa. Mpona yo, mpona komona bana mingi nde bayambaki yo, mobulu ezalaki te na seri wana ezalaka ntango oyaka, bakombata basalaki baje ndenge boye ya mbala ya mbala oyo kimia mpena ekoti, kombata moko atongisi yo te, concert obeti na kimia, oloba nini mpona place oyo? Bon, omoni na introduction na yo nauti olobaki, lelo Congolais acomprendre ke monguna akokabola biso te. Kokabwana nanu te, esengaki makambo wana, mais oyebi kala mingi te nde euti kolongwa ou ezolongwa malembe malembe, parce que Congolais na kati ya étranger azalaki na kanda ya souci ya mboka na ye, koma ezozonga kaka nsima. Congolais alobi tozala na mboka oyo baagence nyonso etindaka mbongo na Kinshasa eyebi biso, parce que chaque mois, chaque semaine tozotinda bambongo. Congolais alobi: me ndenge nini biso tokokomata te, tozonga kaka nsima? Yango Congolais atelemaki mpona koloba ke distraction nyonso esili. Mais ezwi quand même temps, ezwi, pour moi ezwi au moins ba 15 à 16 ans, ezwi temps ebele. Lelo quand même Congolais alobi: bo tokogénéraliser nyonso mpona mboka na biso, totiki nzela na musique, mais bamusicien batambola na lima, bamusicien batambola na discipline, parce que bamusicien mpe bazali bato bakocontribuer plus na kati ya mboka na bango Congo. Bamusicien tomoni bazotambola na lima te. Lelo na asi musicien nyonso akotambola na lima, mpo tozali na kati ya Congo, toya bomoko oyo eza communauté eza libanda. Yango omoni, merci, parce que tokoloba te ke o badifférence esalami entre nga mpe nabeti, nga nabeti nga moko te. Obetela ninga na Biso tobeti na yango, nalingi obetaka mpena aa bb, parce que obeta a ekomi c, yo moto okozambula. Te, toponi ya te. Donc les piliers Les piliers Wenge. Ye awa pilier ya Wenge nde tokomaki awa na Londres. Moto abengisi biso, monsieur Jean-Marie Lutete avec ses collaborateurs comme Baalen Koi, namonaki baninga na ye lokola Balicien Mwangela. Mwangela, ok. Namoni baninga na ye lokola Baime Esalo, baza mo ebele ebele wana. Et toyaki na objectif ya kobeta les piliers de Wenge. Donc ekomaki événement, eza so orchestre moko te. Ekomi Patient, ekomi Emelia, ekomi Mpela, ekomi Manda, ekomi Titila, ekomi Burkina Faso. Bazali bato basalaki passage moko kitoko na kati ya Wenge. Yango moni toyaki awa. Donc moment na biso epesi bien, bato baye mpona koloba teke bamama mosusu. Fally abetaki awa, elekaki très bien. Fally atekaki kutu ticket na ligne. Efali sala abetaki eza basala, biso tobeti te. Ezalaka mpona fierté ya mboka, ezalaka mpona fierté ya mboka. E moment ekoki, tout le monde atambola na lima, communauté akoyamba ye na mboka nyonso ya Europe, même na États-Unis. Toza na mposa tomema mboka wana mosika. Mboka wana toza na baproblème ebele ebele ebele. Ndenge tofandi na plateau awa, biso na baeste kuna na kati ya Kinshasa mpe na kati ya Congo, tozalaka leste chaque jour na barapport. Bino bozomona makambo na mosika, boza mpe na avance ya kozwa makambo na mosika, mais biso oza nango lokola na miso boye, eza somo mingi. Donc Congolais ayabi biso biawa mpo na raison ya lelo, tout le monde a comprendre que il faut kosunga mboka, me na kokabwana te. Komba eza mpo na division te. Na kati ya komba, soki tomoni moto azokabola biso, nde tokangi. Po soki tokangi bato ya kokabola biso te facilement, tozo komitekisa facile. Yango omoni Congo ekomi mpasi ya trahison facile. Merci beaucoup. Mais onati nkombo ya Emelia, tozongaka na nsima Emelia, parce que omoni concert wana bobetaki wana awa, Emelia bazo immigration nde azwi, azwaki visa te, mais mbala nsima oyo koya kozwa visa e batourna ngo ekumi ebele, bato ebele bazolinga. Bazolinga, ok. Soki babeta biso na Canada, soki mpe na kozwa visa nakoya, soki na kozwa visa te, eza kaka tozotombola kaka komba Wenge. E na bandeko baza na kati ya nzela ya internet obe na nzela ya monde, batali ngane na kosola na fondateur ya Wenge Musika mpo kopesa lisolo na bacollaborateur na ye obi na baadministrateur ke voilà, bandeko na biso parti ndambo bakoki kodefendre biso te na yango wana. Yango nde Emeli aza na problème moko te, aza ensemble, toza ensemble. Parce que question natunaki, parce soki na banini baémission banini tosalaki concert wana, bato bazokomante ndenge Emeli aza te, Emeli aza te. Na nsima ekozala faute nde nga so nayebaki nalingaki mpe nalinga te précision ya fiche ou précision ya publicité ezalaka na banorme nyonso soki ekoki. Mais bon, monsieur Jean Marie azalaki tellement sûr na banorme na ye et baraison na ye mpe ezali, mais sinon on est ensemble. On est ensemble, eza likambo ya Wenge, eza nango biso oza bakolo Wenge yango te, mais tozodefendre kaka koma Wenge. Je pense oyo boya kuna mbala nsima kutu bakomona batete ebele susu. À part bango bato initiateur, bakomona batete ebele. Ok, mais mpona nini okendaka mbala moko epai ya Fonde de la Forêt? Azalaki wana, Jibe aza wana, faut okendaka pa Fonde, pa Fonde. Mpo nani fallait okenda quand même epa Wera, Jibe mpe aza wana, mais okika mbala moko pa Fonde, mpo nani? De Banza, nalingi oyeba ke to nazoka de Banza, nazomona ke Congo Central, Congo Central, bato bazalaka mwa debout debout na mambo etali motu. Donc soki lelo libota ya moko eyali, eza na tata na mama bongo, sikoyo problème akoswala na tata, okomona mwana, bato ebe bakomona normal te. Question de tout, il faut oyeba ke Wenge eza na fondateur oyo bango moko bakolo Wenge bango nyonso. Tala fondateur na kati ya question réponse nazongaki déjà. Soki otuni ndenge olingi oloba ke otambola motu na makolo, mais eotambola nzoto mobimba, mais motu eza te. Nasala biso oke motu ezali, motu ezali, motu asali, motu aza motu ya fondateur. Ezali et ye aza na kati ya cercle oyo akoyebisa tout le monde na facilité ke voilà. Ok, parce que eza cadre moko bato bakotuna yango, fona tuna question na bakotuna. Bayoki déjà moto akokoluka tata, donc oyo bakotuna, c'est compliqué parce que bakoluka tata. Donc tata lokola aza nango, ye moto afocaliser tout mpona koloba voilà, bénédiction ezali, bosala mosala, toza ensemble. Oyo mpe ezoya ya venir ya biso nyonso eza koya. C'était ça, tozala na kati ya kotalaka baémission. Te, natalaki émission na yango, natuni ozalaki bokendaki na Frank Stemai, bokendaki na Frank Stemai ntango okendaki na biro na mpo nga avant nasala émission nasali. Oui, natalaki émission na yo avant nasala. Oui, mais mpona nini? Parce que omoni Wenge, bino baya bato ya 12, yo kei kuna, mais te, yo te, yo te na bi Wenge, yo oza motu moko ozalaka vérité. So likambo ezali, ozala boye, namonaka yo so na tala yo boye, namonaka lokola Papa Wemba, mpo oza moto ya vérité. Monini mpe na kimia, ozomona po vérité, po baémission na natalaka na kini, so likambo ezali, olobaka vérité. Mo neti émission tosala émission boye, opesi nano te, tala mboka eza na problème boye, eza baartiste ebele baloba yango te. Ozomona yango, natuni question parce que Wenge baa bato mo baka ba 12, mpo ndenge okei kote namona de la Forêt, JB, ah ye. Merci, merci. Likambo olobi, baotala biso ke fondateur aza wana. Merci beaucoup. Tokolobaka makambo ya Wenge te, tokolobela mpe makambo na yo, parce que oye awa mpona production. Toza na production ya le 27, tokobeta à part oyo bobetaki awa, bozalaki baemail nani na ndeko na biso Mutswa. Conseil eyaki malamu, mais tokolobela makambo wana ya conseil na le 27. Mais question na mosusu ezali awa, eza papa Lutumba avant kufa atikelaka oke so oyembaka banzembo na ye, mais ntango tobomona mpenza ke ye moko boye ozoyemba mpenza banzembo tout le temps, oyemba banzembo mpe dinasi mpe oyemba mpe awa, mais eloko nini esengaki, etikaki, esalaki otika okesi wana, okomi kaka na Wenge kaka oyo ya yo? Informé te, bacongolais baza déjà informé que papa Simaro totika biso temps déjà. Donc awa tototaliser moins 5 ans déjà. Mpona information na yo, oyeba ke ntango basalaki orchestre bana oke, nga nazalaki te. Nazalaki mwana oyo, nazalaki leki oyo nakotaki na mpe makambo ya musique na mosilo te. Donc ntango papa Lutumba aza so na bomoi te, bayo basalaki lingomba ya bana oke, apparemment bazalaki so content te. Donc fallait nalongola nkombo ya bana oke, mpo le temps nazoyembaka banzembo ya Simaro na nkombo ya bana oke ezogêner. Azalaki na bomoi, nakoki kocontinuer nango nkombo wana, parce que bon, atikelaki nga mpe bamusicien te, atikelaki nga banzembo na ye. Abaki leki na nga, mwana na nga, yembaka banzembo na nga, parce que nabengi mpe bandeko mosusu, mais baye baza na batemps te, eza bastyle na bango te. Meka kobunda, oyembaka banzembo na nga mpo ebunga te. Nde likambo to yango na Congo kuna na nzela direction ya Manda, natikalaki na orchestre Simaro te. Naza na charge ya orchestre Simaro te. Abaki yembaka banzembo na ngai. Natunaki ye makambo ebele. Soki okoti na YouTube avant tosala émission yango, okodécouvrir makambo ebele natunaki ye. Tolobaki même ke tosala yango 2 ans, mpo oyo aza nzoko, baliaki malembe malembe, ata aza na mokili te. Mais comme il a bien compris avant, comprenait que bamusicien congolais bazalaka na bango bata complication, et puis na ndenge tokendaki nango. Mais lelo, na nkombo ya respect na ye, je pense tozoyemba banzembo na ye mpona nkombo na ye ya respect. Abaki ke toyembaka banzembo na ye. E na kati ya Angleterre wana, naopesa kulutu Patrick Mangasa bambote ebele, parce que ntango initiative esalamaka, ye moto azalaki presque en tête ya kondima ke papa Simaro alege banzembo na ye, toyembaka yango, toyembaka yango. Et lelo mpe Kinshasa toya elengi, parce que chaque coin lelo banzembo ya papa Simaro na bango jazz ezobeta na chaque coin. On est très content. Donc nazopesa kulutu Patrick Mangasa bambote ebele, et puis nazopesa manager abe Simaro à l'époque, Willy Tafara, komana mpe na Paris, donc bambote ebele. Sinon bango bakobetaka masolo bien mpe abaki nanga manda ayembaka banzembo nanga ala banzembo ebele oyo tozoyemba lelo eza moke, ekoki même pas 20. Tozoyemba kaka mpona kotombola kaka culture. Malheureusement, lelo bato oyo bazalaki pembeni na ye ebele bakóma na kanda na biso pour rien, mais sinon mowei abaki toyembaka banzembo na ye. Concert bobetaki wana, oyo producteur na biso oyo asalaki production, ebetaki na Stade des Martyrs wana, ndenge ezomonela, est ce que bomataki boza kokita na miniti nini toya boye? Concert bobetaki, oyo bobetaka na Stade des Martyrs wana, oyo ya Wenge. Wenge eza ya kokita te, eza mpe ya komata te, mais wana eyaki histoire. Na kati ya histoire oyo mboka ezelaki, esalama na nzela ya maison Mansa. Mansa ezali maison ya production, esalaka mpe bango ebele na monde. Na kati ya mboka kuna, Mansa ebetisaki Wenge mobimba, esalaki appel na bamembre nyonso ya Wenge oyo bazalaki na habilité ou possibilité ya kobeta, ya korendre. Ngai nazalaki comme invité parce que nazalaki, naza membre na kati ya orchestre, musicien na kati ya orchestre. Nayaki kozongisa yanga, mais sinon ou ekitaki oyo emataki, toza na place ya bien. Et d'ailleurs mboka emonaki ke boni bato oyo baémergeaki ensemble, bakabwana peut-être na bapolémique moko déloyale, mais bafingani, babundani, basali makambo ebele, mais baye kobeta esika moko. Bazali kuna, ndeko moko awengana alobi: "Mais soki toke kaka na stade, totombolika maboko be biso nyonso, eza déjà concert." Mais esalemaki, toyembi mpe na banzembo. Mais c'est Amadou Diaby, je pense, aza moto akofélicité, parce que na Kinshasa wana obe na Congo wana, moto azwaki koza, azwaki chance wana ya kosangisa batata Wenge wana, ezalaki mpasi, mais ça s'est bien passé. Et baprojet ezali ya badisque, baprojet ezali ya baconcert na monde. Makambo nyonso eza bien. Mais ok, mais concert wana bobeta, mais tu sikoyo na concert wana ebima nanu te. C'est bien, concert wana ebima te. Question ya le prince Alain Makaba comme mokolo kozwa ye même na nzela telefone, olobi boni ti lelo biso bana Londres mpe biso bacongolais tozozela concert concert mibale wana ya Pullman na ya Stade Ya Stade Martyr. Biso anga ndongo moni kaka nde nalia wana masolo ya Wenge, naza na eloko ebele koloba te parce que naza kaka lokola, donc so tozongisi biso na Wenge, naza travailleur simple, nazalaki travailleur simple. Ok, mais mpona komona yo mpena ntango bobeta concert, mpo namonaka mpena nini, esengo wana ozalaka na yango mpena, esengo wana ozalaka na yango, est ce que mpona yo ozomona me makambo mpona esalamaki avant ke esalamaka na ntango boye, na ntango moke boye? Esengo ya makasi oyo bato bazalaki nango ezalaki nga te, ezalaki nango bakolo orchestre. Yo otali kaka ngai nazokamwa, mais bato basepelaki wana, baki bazosepela nga na bato bayaki wana, bazosepela Nzambe. Ntango tozalaki na yo, omonaki wana, nayebi soki tout le monde ayaki content. Tout le monde ayaki content. Motu torataki nde na affaire wana ezalaki Pela. Camarade na ngai Alain Pela. Alain Pela. Et puis présence mpe ya Mutua. Marie Paul ezalaki mpe nécessaire. Nécessaire, ok. Ezalaki quand même moto ngai nakutaki mpe na Wenge, mais peut-être ezalaki bacontretemps. Je pense que oyo ezoya na baprojet nyonso. Ah, mais bato balobaka yo na Marie Paul nati place wana, balobaka Marie Paul, yo na yo boyokanaka te. Yo kaka na Londres moto olobi yango, bato balobaka ndenge wana te. Yango ezala na baquestion na yo ya bien. Mais non, mais non, ngai naza journaliste. Papa na yo. Ok, oyoki apa na ngai. Bapreuve oyo omoni ke ngai na ye tolobanaka te. Mais bato balobaka ndenge wana. Non, bato wana, tunanga so bato tolobanaka te. Mais ndenge aza journaliste, natala so namoni telefone ya kotuna ye, parce que bato naye, parce que eza bino ndenge À partir ya lelo ke ngai na ye tona problème. Sans problème. Ozalaka pe te. That's good, that's good. Ozalaka te. Moi, je pense que moi, je suis chanteur. Naa na bapreuve nanga na pays. Na biloko ya bafutilité wana, nabaki so nakokisi 50 ans, kozala te 50 ans na nga. Yo moto oza na information te, nabengisaka ye na concert na nga na Chentemba, ayaki, ayembi, asepela lokola akufa. Donc on est bien, on est dans les bons et toa bien. Boyaki na Angleterre awa, bobeti concert na baninga na yo, basi mpe bazengeli bayemba na kati ya Angleterre awa. Est ce que mpona yo, mwasi nini oyo omonaki mpenza ke akoki koprésente mpena UK na koyemba? Non, mais nayaki surpris na nakuti Angèle Mouswahili awa na Sylvia Joseph, aza camerounais, aotravaille. Donc je suis content ya koloba na motu wana, otuni wana ya koloba. Mboka na biso, bato bazobima. Alors awa na kati ya UK, ntango biso tobeti concert, moto abandi kobeta concert na biso, moto asali ouverture eza ndeko Angèle Mouswahili. Alors j'ai aimé, nakuti ye mpe namoni courage na ye. En tout cas, acontinue kaka, acontinue. Pourquoi? Parce que c'est pas facile. Et na trouvé nde voix na ye, na trouvé voix na ye kitoko. Na trouvé yango mingi kota ya baeste kuna, akoyemba lokola mango swahili. Ah, l'accent. Donc azali awa, soki moye kozala ye. Ah, Joseph. Opesa ye chance. Opesa ye chance, aza, nayoki mongongo na ye bien. Soki Kongola akopesa ye chance oyo topesi bandeko nyonso ya basi. Can you catch off, please? Mponga awa na Angleterre, namoni basi bazoyemba te, nakuti kaka ye. Soki chance ekozala ya kopesa ye, ya kopesa chance, namona ye aza na belle voix. Soki lelo akoluka mpe bafit na bamusicien na kati ya mboka awa. Ebanza London TV. Wow. Oh, boni. Bien, boni. Ça va? Ebanza TV. Oh. Oh. Ah, toza ndeko na biso awa Manda Chante Kumu. Ouais. Okofana na yo, hein? Oh, merci. Okofana na yo? Ouais. Okofana. Ok, merci. Ok. Eya ndeko na biso tokolobela kombo na yo awa parce que alobi mpe kombo mpo natuni question na yo ke basi baza na Londres awa babeta baconcert bayembaka, me atangi mpe kombo na yo, yango senga fo tokoti na plateau awa. Kombo na ye te, natangi kaka kombo na ye. Otangi kombo na awa na ye, namoni kaka ye moto azoyemba. Ye kaka moto aye, ok. Nakamwe parce que azalaki moyembi te, nzoka nde azalaki moyembi. Lelo ekomi ya koyemba, j'ai encouragé, voilà. Ok, yango wana kasi ndenge yo réponse oyo yango wana parce que bachanteuse baza mpenza te, babiki yo oza numéro 1 ndenge Kumu alobi. Nabi ye numéro 1 te, nabi namoni nde ye awa. Omoni nde ye awa. Yo nde moto olobi ye numéro 1. Nakutani na Angèle Moswahili, akomi chanteuse. Chanteuse. Eza bien, bacongolais oyo baodécouvrir ye, ye asalela courage parce que mosala musique eza courage. Asali courage, akozwa bafeaturing, akozwa mpe manager moko bien, surtout so akutani mpe na chanteur moko ya monene, bakomi na bango mpe basali na bango mpe makambo. Moi ndenge moi sikoyo te problème ya te bo nga ozoma monoko ebeta mabaku eza, c'est normal parce que ndenge aloba lingala eza langue moko ezalaka lingala bota mpe na lingala peut être très difficile. Lingala, faut comprendre lingala. Angela ayebi. Difficile na moto aza congolais te, aza congolais, lingala eza difficile te. Mais ozala congolais mpe bote neti biana tobotemi awa. Yo oyekola langue na yo ya na yo, oyo ozoyekola anglais ya bino, ozoyekola yango parce que os'intégrer, parce que ozalaka ozali na Angleterre. C'est ça. Lingala ezali principe na biso. Soki omona kati ya métro, oka molimo abi alo, nazo rappeler yo mpo naza na kati ya métro, oloba na banglais nama nde mpona comprendre ndeni. Kumu beti ya zuzu yo deux fois te, oza bien émission, bien émission. Makizembe wana ndeko na biso Manda. Micro déjà. Aza Makizembe mpo na yo ndenge Kuma, po Kuma azofula yo. Te, nafula te, Makizembe azofula ye parce que ye aza motu moko ya mabanga, mais na ndenge ya musique mpo ye oza motu moko toloba vérité. Akose relancer facilement parce que aza na nom. Ok. En tout cas so asali badisque na baimage ya bien. Mpona olobi ndenge mpo ndenge ndeko na biso biso oloba awa Manda Kumu. En tout cas, esalinga mpenza, esalinga plaisir koyoka artiste na biso aza reconnu na Congo. Na Congo, ouais. En tout cas, esalinga bien ke kondima ngai po koyoka Manda Chante, andima ngai aza ka nde tobenga bango lelo les piliers de Wenge. Baza bato oyo na monde ya Wenge, c'était eux bazalaki na parmi bango to po soki tolobi bien lelo Fonde azalaki na Fonde wana, akoki bango tu na bao bayaki avant, na bao bayaki après, kaka batombolaki Wenge wana. Toya bana, tozoyokaka Wenge. Wenge. Tobina na babalabala, ye azalaki parmi bango. Sikoyo koyoka moko ya bawenge monene oyo biso toyebi ke batombola Wenge, kondima nga, en tout cas naza flatté makasi. En tout cas merci yaya, eza mpe encouragement oyo apesi nga. Zwaka courage. Voilà, donc voilà. Ok, mais faut ndenge alobi, zwaka courage. Bato bayebisi nga mpunga, bato mpe babenga ngai ami mokolo kozwa Manda Chante, tune question wana: mpona nini Manda Chante nzembo na ya Ibrahim alingaka te apartage yango bato na polo, alingaka koyemba yango na bato te? Ibrahim eza chanson nayembaka toujours entouré na bato parce que eza mono te, eza na introduction Ibrahim et puis nzembo ebandi, mais eza chanté na ngumba ya bato parce que soki otali nzembo yango, toyembaki yango na Marie Paul, toyembaki na Deputu. Deputu asala vocal, Marie Paul asala vocal, nga nasala. Bon, soki nayemba yango na bato te, nde soki nde interpréter yango, faut to remplacer deux personnes basala vocal ya Marie Paul na Donc bino bato bozotia songisongi, atika natala natala na caméra, eza de Mbanza Lon TV, papa na bino mokolo ya Jeune de Brune original. Donc na songisongi olobake Manda Chante nzembo wana Ibrahim ayemba ngo na bato te, bozwi réponse na bino. Donc botunanga susu te, réponse bozwi yango, ye moko aza wana na plateau. Ok, mais mpona kosala mpe ezala malamu posala mwa mpo loyembo, biso bino bamisi bayemba bino na loyembo neti ndeko na biso afandi wana, ekozala malamu osala biso ata mwa kapela moko, esala malamu, ata nzembo moko boye, ata ye kasi ko. Yeah. Okosala ata appel esala bien parce que oza na artiste awa aza na kumu yo te kumu nayebi na ngai nazoseka yo parce que ndenge ozobetela yango non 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 yo ndenge ozobetela yango ndenge ozobetela yango sikoyo ndenge ozobeta libanga parce que nayebi ok mais sikoyo ozoponele deya nzembo deja mbala moko. Ezanga mbula ebeti na motema na nga. Yango wana toyebi yango te. Sikoyo yembaka te. Yemba tu bayi zo. Wenge. Moni yango siko mais luka ye nzembo ngo omoni ke okoyemba parce que oza artiste non? Il faut déjà ndenge oza interprétaka ba déesse. Ouais. Mbila belle ba. Ba biloko nyonso ozoyemba bato wana makasi wana okoma pena te. Ngai nayebisaki ye kutu omoni ndenge baconseil ezongi boye eza mpe banzembo wenge mpe akoyembaka yango ekosala bien mpo na yo parce que ndenge omoni kumu ndenge aza boye akoyamba moni concert oyo ale mpela bazwi mpe batio na kati wana nayebisaki ye te bapesa ebele yo moko nde fo osala makasi ndenge kumu alobi te. Gabi Mbuta mwana muzombo na Irlande ayebisi ngai mokolo okutana na kumu tuna na question oyo. Natalaka emission moko ya Ken Mpiana, tika natala nano camera bien bien po eza Dembanza no TV tolobaka verite. Natalaka emission moko ya Ken Mpiana, Ken Mpiana aloba boye de la foret vie na yo po oza Dembanza apesaka Ken Mpiana 100 dollars po abeto mbata. Bon, biso tokobeta biso biloko wana lelo tokobenga yango neti nga boye spirituellement eza ba caméra cachée. Lelo monde oyo otambola na ba caméra cachée nyonso, soki otamboli bien na mokili omona caméra moko eya kolakisa yo nini ezalaki na makambo na yo na ombre na yo, nini ekoki kodéranger yo, nini ekoki kosala mabe. Mais na moi lelo na monde na biso ya spirituel, na monde ya kiyezu masiya, caméra soki ebimi lelo ebimi na poisa, tozolimbisa kaka parce que tokoki kozonga nsima te mpona raison ya makambo moko ya ndenge wana mpo ya soki kosala ezongisa biso nsima na baconflit. Moi je pense Nzambe moto alakisi nga tala bisika touti na pai tokomi, mpo lelo caméra caché nyonso ya moto aza juste ezobima. Soki oza mpena bien lelo toza na monde moko basecret ezobima kosakana te. Yango kutu tozoloba na bandeko na biso ebele, ntango toza na monde ya internet boye, yo moto ya bisalasala, yo moto ya bilobaloba, yo moto akosala makambo, bakoki kobombela eloko moko babimiselo yango kamwa ekopesa yo na maladi. Il faut kozala prudent, koyeba ke monde ya internet eza na makambo moko ekomi lokola mwa sanduku moko ya kobombelaka biso makambo. Mais na caméra caché na monde, soki ozotambola bien ekobima kaka. Bakola biso mpena ke mwana na yo be mwasi na yo be ndeko na yo be camarade na yo be na société na yo mabe moko elingi esalela yo. Ngai nakumisaka Nzambe parce que soki otali émission wana nalandaki yango, alobi atali ngai bon na kambo eza surprise mpe na sere na ye azali Angèle. Atali abi oh mais manda oyo asayela biso biloko na Kinshasa aye kotikela sere na ngai Angèle na Kitambo, mais manda oyo ya boye ngai nakolozwa mbongo. Et puis bon neti nga boye yo moto otuni question ndenge wana, mais depuis makambo yango namonaka moto atuni nga question naza te. Mais neti nga na oyebisa yo ke soki ke nasalaki erreur abetaki mbata nde lelo azalaka so na mokili te parce que nzoto nyonso basimbaka yango te. Donc azalaki mpenza na Nzambe quoi, parce que mafuta wana ere wana soki abetaki mbata nde lelo ta mosusu Nzambe aza ekala parce que nzoto nyonso na monde babetaka basimbaka facile te. Parce que lokola biso oza moto ya baoint de Dieu mpena Nzambe abimisi na kati ya église ya bima boye na bimi etala ti lelo nakotambola na étoile na ngai ya Nzambe. Naza na makila na maboko te, naza na arrière moko te, nakotambola e na ye Londres be mosala ye na nga ka mongongo soki ezalaki nango te nde na ye te. Donc naza na respect na Nzambe et puis naza na pardon facile et naza mpe na likambo ya kolimbisa facile nalobango même. That's good. Parce que bon oyebi eza badanger ya Kinshasa, baku ebele esalami na mwa musique ndenge Nzambe azobatela nga boye naa na droit ya kozonga nsima te. Donc osalaki nga mabe natali na ngai, Nzambe moto aza na sincere na nga, Nzambe moto aza na contrôle na nga. Omona problème oyo otuni lelo après émission na ntango natala esalaka nga mpasi, nabengaka Ken. Natuni makambo oyo oyo koloba lelo Ken, omona te olingi oluka baproblème, pourquoi olobi yango na télévision? Est ce que eza ya solo abi yaya oyebi nga banda na Ndeko moko atunaki abayi ke azosambela makasi anisali ase libere. Eh, alobi yaya nakomi ko ye aloba bongo. Eza bien soki Eza bien. Na privé. ozosukola. Na privé, ok. Na privé nga asola na etant que sa sœur. Ata lelo makambo ndenge se passaki, ndenge eleka nango na télévision wana, eza nango bamakambo ya libungi kaka, mais nga na benda ya aloba na nga yaya histoire vrai, oyebi nga nde nakola nakosaka te, ezalaki ya solo. Pourquoi olobi yango? Sikoyo te kolingi oluka problème olobi te na otubela. Nde mabe esika azali ayebi aloba na nga bongo, mais namonaki yango. Oza makelo makasi. Wana Congo, wana Congo, bamakambo wana eza trop, mais réponse na yo echoquer nga mpo elakisi mpenza ke ozalaka na Nzambe. Donc nga mama moni boye na pasala bamama moko na vie na nga oyo nakoki kosala erreur te na direction ya Jésus Christ, parce que na pasa na bamama moko soki mpenza liwa ezalaka na maboko ya bato nde kala na liwa eza maboko ya Nzambe. Namona baaventure ebele na monde ya musique, et puis ti lelo, ti lelo oke mpena na mboka moko, okuti cimetière, bakunda komona yo. Nom de na kati ya Jésus. mboka ya Congo. Nom de Jésus. Nga namoni makambo ebele, mais Dieu est tellement bon, nasuka na kaka gagnant parce que naza na ye. Oza na Nazoyebisa likambo ya bato te. bato nyonso baotala biso mpo koyebaka ke créateur ya mokili oyo azali, créateur ya mokili oyo azali, eliloba Nzambe ezali. Soki ozotambola bien, ozala na ntina te ozala baimmeuble, ozala mpe pauvre te. Soki ozotambola bien, ozala pauvre te e okolela mpe eloko te. Ebi ke naza na Ray-Ban, mais mpona biso vérité, ma ya miso etourne nga na I'm Oui, telling you mais the c'est truth comme parce ça, que natraversa trop. Notre sœur ayebi makambo na biso ya mama musique. Nayebi ke aza leki na nga, oui, mais en tout cas mama azalaka toujours mokolo, ayebi bahistoire na biso. Nga na traversa trop, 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 et je traverse jusqu'à aujourd'hui, toujours traverse kaka. Mais lokola vie ezali bitumba ti mokolo Nzambe akozwa yo, il faut otambola kaka na lima. Soki otambola na lima, okozwa basécurité moko yo moko okamwa, mais ndenge nini sécurité oyo bato oyo ebaluki, me ngai ngai nakota ngo, me nakotaki te. C'est comme ça, eza mateya oyo bato baotala biso na Dembanza. De Mbanza Lono TV, merci. Bayoka ya mateya moko oyo akopesa mabonza na ye, apesa ata après émission quoi. Amen. Yeah. En tout cas, ebi ke na ba artiste ebele. Toza badescendant Papa Wemba, Simaro, Menea. Tozwaki mingi ya bolamu, nyonso mabe tobwaka, tokopiaki bolamu na bango mpo bazalaki bato malamu. Eloko na koloba, en tout cas eza flatterie te mpona komona yo, natalaka na mosika, nayebi si ntango nakutana yo na place ozofanda, nayebaki, mais oza trop humble. Pourquoi juger de loin? Pourquoi ça? Pourquoi Alobaki juger yango de na loin? nzela. Non, nalobaki na ye, nalobaki yango. Alobaki yango. Pas kojuger. Oza trop humble. Ezotouche motema na ye. Soki okutana na artiste nyonso aza meilleur, okutana azaka humble. Nga na vie na nga nakutana na bameilleur lokola bavieux Loko Akanza, aza humble. Nakutana na vie na nga lokola bapapa Wemba, azalaki humble. Soki ofandi ozoba oyo vedette monene ya monde. Donc soki ofandi na bavieux Josar wana, banyoka longo wana, ofandi na ye boye, aza simple moko kocomprendre te. E soki olingi ozwa même biloko ebele mpa na yo, okozwa, surtout soki ozoyoka. Et c'est comme ça, il faut koapprocher moto aza aleki yo na mayele, il faut koapprocher moto aza na sagesse mingi oyo omona kozwaka quelque chose, parce que biso ofandi na bato wana, tozwi biloko ebele. Yango ekomisa biso ekenge, yango toza ekenge, mais tozopartage toujours bien na bato, parce que monde eza tellement bien soki ozopartage bolamu. Monde faut partageaka bolamu. Otali bobi: "Ah ah ah, mon frère, yo ozobela mokongo, ngai aza na tangawisi, tozotya mwa citron, tozotya mwa eloko boye, eloko boye, eloko boye, ezosala formule moko, soki omeli yango, mokongo esala yo supasi te." Et c'est comme ça nde tozopartage mokili. "Ah ndeko, awa yo ozobukana awa, mela kongo bolo pendant 5 jours, okomona solution." Nde mokili ezopartage. Mokili tokopartageaka masolo apambala pambala kaka te, il faut topartageaka masolo ekomatisa mokili na kati ya harmonie, kati ya harmonie, parce que lelo tozofanda na banganda ou tozofanda na bacoin na baparlement, mais tozolobela avenir ya mboka te. Tozocritiquer pays na biso ou tozose critiquer beaucoup, mais basalaka critique nyonso na solution yango. Même na école na ndambo nga nakenda, so babi 1 plus 1 égale 2, bapesi bino na devoir à domicile lo boye mpo bozwa suite ya Suite ya nini ozwaki ya wana. mosala. Donc nde Mbanza. Ebi mpo nalobi boye parce que eza baartiste ebele moni nazobenga, ntango bapesi nga numéro epai ya Lucien, nabenga yo. Wangela. Oyambi nga mbala moko. Wangela aza moto na biso vraiment ya Kinshasa, ya makambo bawenge ya tongo. Mais Wangela akomaki mingi na Tonya Tonya. Vice président Dolph. Dolph, ok. Donc Lucien, so lobi Lucien Wangela, vraiment aza moto ya Tonya. Tonya Tonya. Nga naka frère na ye quoi. Parce que eloko nalobi mpona na bino ndenge wana, eza baartiste ebele okozwa numéro na ye. Mais mpo ayamba telefone, ye moko ayamba allo, eza difficile. Yango nayebi ndenge wana. Bon, toye na biso kocritiquer bato mosusu te, bazalaka juste, mais mosusu mpe contre temps, mosusu mpe moni batelefone na biso oyo eza na bapele mosusu na bajournée mosusu okozwa mpe 200 pele. Eza makambo ebele, il faut kolimbisa kaka, parce que biso kuna na Kinshasa, omona journaliste moko aluki yo pendant 3 semaines, azwi yo te, mais asiliki mpe asi atilo atilo ya mokiti, alingaka koya biloko na nga te. Mais or que disponibilité ya koya ou amabilité, ndenge Nzambe apesaka place, esalamaki te, esalamaka to yango. Moni soki obengi artiste, yo journaliste obengi, faut boluka mpena espace. Biso na tozokanaki depuis jeudi, tobino tosango lundi. Et c'est comme ça, il faut pas condamner avant. Merci beaucoup. Question na mosusu na tuna mpona makambo etali ya tokolobela makambo ya conseil na bino, makambo ya Koffi Olomide, kulutu na yo. So totali bien, aozala mpena trop trop na Ferre Gola. Toyebaki Fally Ipupa auta pai ya Koffi Olomide. Mpo na yo na, comme un papa, Ferre oyo azobeta na Adidas Arena, mais Koffi Olomide toujours azozala wana. Bato kutu bazobenga ye ndenge akomosala bapublicité mpona Adidas Arena ya Ferre Gola. Mais bavieux na yo de la forêt, Julien Mpiana, aza invité te na Adidas Arena, eza kaka Koffi Olomide. Eza problème, eza problème. Biso na yo toyebi ke ndeko Ferre Gola okota Quartier Latin, aza lokola bana suka ya baquartier latin kuna. Donc so lelo Ferre Gola, Koffi Olomide etant que grand Banda, ah! Azali grand na pays, soki aza invité na Arena ya Ferre Gola, eloko edérange eza te, parce que azali tata na Ferre Gola, azali mpe tata na Fally Ipupa. Fally nde afai na ye te ebele. Ferre ayaki na suka, asali nzo moko Michel Panzu kuna, c'était mélodie ya danger. Eloko wana ezogêner lelo Congolais. Soki lelo aye invité pa ya Ferre Gola, azali tata na Ferre Gola quelque part, parce que Ferre Gola abetaki kuna. Nga na yo toya bacongolais, toyebi kakotaki kuna, non? Vrai ou faux? Vrai. Donc, mais ta, mais, aya comme invité kuna, ezaka kotombola. C'est Congo qui gagne, un point barre. En tout cas, Braza moto ayekanye te. Eya Congo, RDC, eloko ya makasi. Bamoni sikoyo yaya moko aye kotala leki na ye, c'est bon, c'est bon. C'est Congo qui gagne. Ok, tokotala na makambo etali makambo concert oyo okobeta lelo, parce que okobeta concert le 27. Le 27, toza awa en Angleterre, le 27 du ce mois, toza en Angleterre pour na raison ya kobeta lokola mwa concert de revoir. Toyaki na les piliers, mais maintenant naobeta nga moko, kobeta banzembo na nga, baibrahim, bakanda ngobila, baselina, baliberté. Naza moins banzembo moins 15, mais tokopona moins ndambo mpe tobeta ata mibale misato ya papa Simaro, lokola bafota commerçant, bafaire kitikwala. Aza na banzembo ebele, tokobeta ata 5 ou 6 mpo topesa bato goût ya elenge ya mboka Congo. Rumba eza toujours na place, ezoganye. Donc le 27 oyo na Tottenham, salle na biso na na Bruce Grove, yeah, Bruce Grove, yeah. Totya reflex. À partir ya 18h30, bato bainvité baza ebele. Mbalo toza na bave Safro Manzangi, Mongolei, toza na bato ebele. Mbalo bakoya vraiment. Topesi journée wana na Nzambe abatela bacongolais, to ya so ebele. Mbula moko ebeta na ntongo ti 12 heures esili bongo, ebongisi mpena temps mpona bilamba ebima mpena po Londres na bilamba moko, Angleterre eza na bilamba moko. Nakanisaki kutu makambo yango neti bato baotonga mingi na Kinshasa, ndenge na kokuta bilamba edimine. Angleterre vraiment, nakuti awa, nakuti badada atele bazolata kaka bateli nkoi, bazolata bajojo muya. Nakuti mpena Angleterre, bamalela de London bazolata kaka. Voilà quoi. Et puis nakuti tout le monde aza na ligne, akomi kosala. Mundele akangi kope nyonso, ekomi kaka kosala. Donc je finish. Soki amutu akoti kasho kasho, nanimi surtout apakama mayuya mayuya suta, namoni mpena to ekomi na nord. Ok, merci beaucoup. Bolinga boya concert le 27, kumu manda chante ya kobeta le 27, parce que concert ebetaki ya Wenge, mais oyo eza kaka kumu, ye moto akobeta. Mais ba est ce que bainvité mpe baza spécial côté na ndenge ya nsima, na ndenge ya liboso, okotanga te bakombo te baartiste? Toza na bato bango accompagne nga lokola baburkina Faso, balimousine, bakulutu moko aza azobeta basse, auta Frise, azobeta très bien. Et toza na Sadam, abeta na basolesole, adrumer, azobeta très bien. Et toza na bachanteur moko bakase, toza na moko oyo bavoi likolo, Mardoche. Margos, Margos. Margot soki nani. Ah, ye namona, namonaki ye. Azoyemba bien. Toza na bachanteur, toza na bamakuta bazoyemba, toza na bachanteur bazoyemba na bango. Et awa nakuti na Angleterre, nakuti Christian Lema, comme eza mwa ya papa oyo eza. Ah ye, Christian Lema, ok. Lema kozala na biso. Oh, that's good, yeah. Voilà, en Tout cas, merci na Angleterre. Angleterre eza mboka onga nabengaka ya mama na nga. Merci na kuti kulutu moko aza toujours très fort, le baron Fidel Castro. Ah, Fidel Castro, ah. Apesi nga na motuka na ye, natambola nango. Le baron Fidel Castro, que Dieu vous bénisse. Et napesi bacamarade bayambi nga awa na staff na nga, loka ba Gilles Vasimba, Mistiche Mpia, Jojo Nkere. Wana bapeti na nga, bakoto, bacamarade déjà, mpo baleki bazala soki te baresponsable. Et bacamarade na nga bamalela de London, nakuti bango très bien wa. Et napesi bavie na nga Nzamba de Konzo, baGiscard Lubamba. Nakuti kulutu na nga mosusu William Mumba, aza na matanga, pesi na mwasi ne bambote ebele. Clarisse Cole. Clarisse Cole, ouais, voilà. Donc vraiment, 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 vraiment. Donc émission eza, tosala émission oyo tobebisi, je pense na se na miretire eza na bolimbisi, mais oyo tobolobi eza clair mpona on est éducateur. Oza mwana Nzambe, ya. Nous sommes là mpona koéduquer. Oza journaliste, oza partenaire. Na kati ya partenariat, natiki nyonso na bito ya kosala émission. Merci. Et studio na yo eza très bien, c'est Merci. trop cher. Merci. Et vraiment, c'est trop professionnel. Merci. Et voilà. Loba ta mwa liloba mpona Dembanza no, babone na biso Dembanza no TV. Debanza, Debanza. Dembanza London TV. Debanza London TV. Debanza London TV, yango nde masolo, yango nde avenir ya lobi Afrique, yango nde masolo, yango nde vision ya lobi Afrique, yango nde tokoyokaka bainformation nyonso avec Debrino Debanza London, London TV. TV. Merci. Debrino Original. Debanza London TV, c'est l'original. Merci. Yokani Makizembe, tozokenda biso na suka. Soki oyo aposa koloba liloba, parce que tozoclôturer émission na biso sikoyo. Totika mpe kumuka mpe tozwaki débat na kala mpenza. Merci, nasepeli na émission oyo. En tout cas, esali bien, mpo balobaka ndeko na biso oyo awuti mboka na biso mpe yaye efeli ya monene, tokoki kotika ye kaka inaperçu te, mpo aza artiste moko ya monene. Et en plus, na minute oyo, Dembanza TV ezali ya chaîne moko oyo ezotalama makasi. Et puis Manda Chante afungoli nzela koyamba baartiste. Ah, na plateau. Artiste na biso ya Angleterre balingi koyaka te. Sikoyo botala, sikoyo artiste ya monene, artiste ya monene na Congo ekina ekoencourage sikoyo baartiste mosusu oyo. Non, vraiment, faut yambaka baartiste, et puis epesaka mpe communication. Epesa mpe toyebaka mpe évolution, parce que bameilleur mpe baza ebele awa, bameilleur baza ebele. Mpo bayaka te. Et puis toza na concert le 27 ya Manda. En tout cas, le 27, nabengisi bavie nanga baFabrice Masamba. Masamba. Na mare, nabengisi bino, nabengisi bakulutu ebele, baipei Diego Kao, nabengisi mpena mpona secteur nanga, surtout nabengisi bato baya oyo bayebaki nde nakotami, ndenge nakola. Fabrice Pangi, Brice Panga na Kini. Sasa, mais afula ata na azonga soma ata billet. Dozokambo biango bafula ndenge ya mosika. Voilà, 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 voilà. Merci. Donc Ok. esali biso bien, en tout cas, en tout cas eyeke bien. Concert wana, boya ebele. Eza concert moko ebandi ndenge tobandaki na les piliers. Ndenge mpe ye mpe akobeta mpe ntango concert. Aza nanu a alobaki akosepelisa banda Londres ti akozonga. Donc concert eza le 27 oyo na salle na biso ya Bruce Grove. Grove. Boyebi salle wana monene wana esika bazo donc Mais balo mpe kobeta ti yaka mpe na groupe na tobeta, tomona, tomona. Oyebike naza invité na Invité na ye mpo invité ayebi. Ah bon? Nga nasali groupe te. Donc eleka bien. Mais tobosana te ke Jo na Mombafu mpe azali na Eh, eh, Juna, kasi wana oyo batia big one, big one, we. Bayebisi nga azalaka na Manchester kuna epai baCyril Modogo, esika bavie Mangasa bafandaka. Donc vraiment Donc ya kozala mpe. Azalaka na biso. Kitoko. Soana chaque jour aza. Kitoko. Akobeta babiloko ebele. Babilubilu balieke mamisengema. Juna Mombafu, the big one. Donc oyimba, oyoki oyo aza mpena grand chanteur. Donc grand chanteur Manda, le 27, bozanga te, bino nyonso tu boya. Oza na nord, oza na south east, oza na Brighton, oza na Hackney, oza ata na France, na Birmingham, na Manchester, oza Dembanzano TV, le 27, concert eza kaka moko ya Manda Chante kobeta na avril ko lobi kaka, lobi, lobi kaka ti soki concert ya 20 ebeta le 20, semaine prochaine ti le 27 de. Boya ebele, Nzambe na nga azala na yo. C'est naturel. En tout cas, merci mingi. Tika napesi na fana sama bato na nga, napesi mbote na nga pai ya maître Bilanga Makofi ya yo, yango wana yo moto simbi. Maître Bilanga, maître Adri motomètre, ye aza na Manchester wana. Nga nabosana ye. Ah, merci. Opesi mpe moto na biso moko azalaka awa, ah, mokonzi ya Bakongo, Alaji Vava. Alaji, oh, ebi na mona ekala. Azali, aza na mondele, akoma na mondele. Ah, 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 Alaji Vava, tokoli. En tout cas, na koluka yo mpena eza chaîne na bino. Napesi mbote na pala Gabi Mbuta, mwana mozombo na José Mela. Le 27, boya bo bilele bilele, Manda yeyo. Le 27 boya bilele, bokenda yango toka barestaurant, boya na kati ya concert, tomona bino bilele, ocomprendre? Bilele o nalataka, boya na concert ya le 27. Ok, napesi mbote na nga pai ya lycée ya yo mpe, yango wana na comme des garçons, comme des garçons, mwana ya Udi Green. Bafore kome ye wana, fore kome, oui oui, babenga bapersa. Tobengi bino tu Peter Ngongo, tobengi bino tu badidie Leka, baige Mokeza. Oyaka te, Jires Alice, oyaka te. Ok. Vie na oyeyo, donc bilili. Ok. Alice Gas TV. Donc, voilà. Ok, napesi mbote na nga pai ya Julie Castello, ye moto asimbaka ye mosusu na badifficulté, tuka ye moto asimbaka mpe na chaîne oyo, oyo bafinance, makambo mosusu nde eza mongo na nga boye. Afinance. Ah, toujours Julie Castello yango wana, mana alobi ke finance mpe parce que aza awa na terrain. Kosomba Le ata 26 ekosombama, ekosomba parce que ekosombama nango. Le Julie Castello ya yo yango wana. Après, Santa Fe de London, maître bilanga makofi na bwaki ye déjà, mais na bana na nga. KBG. Ah, maître KBG, donc bino nyonso tout oyo bolingaka Demande na TV. Asali bien. Oza bango bana fa tokumisa bango, babilanga makofi. Oui, balinga, oui. Bazalaki mpenza na soutien na maison ya Jean Marie. Ya Jean Marie Mutete. Berry Djogo, le king. Ah, Berry Jogo, Berry Jogo ezalaka mpe bien, fo bolekaka na chaîne, parce que moni business ozosala wana eza très important, fo bolekaka na Dembanza, eza bien mpo eza chaîne na bino. Ok, merci mingi. Topesi mbote epai ya nani na biso, cameraman biso Joseph. En tout cas, merci. Thank you very much, Joseph. Thank you very much. Merci. Donc my God bless you. Ok, émission oyo bokolanda yango mpe na Dembanza No TV na page na Facebook. Après tokotia mpe na page na yo mpe ya Makizembe, kosala malamu, kosala malamu. En tout cas, tokutani mbala nsima. Ezanga papa bena mina mokolo ya jeune de Brino original, trois fois international, Nzambe na bango. Après nalobi boye, mais na mwana bino ya Fally mpe bazobeta na Bordeaux, après concert ya Ferre Gola mpe. Chance, bonne chance. Concert Azobeta de Arena. Azobeta, Fally mpe azobeta de Arena. Après Wario toujours bozo. Vraiment ba bonne chance, tomonaki mpe ndeko Wazekwa mpe azwaki. Ah, Wazekwa mpe so azwi mpe date. Fabricas azwaki. Fabricas mpe, oh oui, toyaki tobosana mpe Congo se gagne. Après des prix qui paient, c'est la même chose. Congo qui gagne. Ok. Ba c'est Congo qui gagne bon. Ok. Moko nde tokoganye. Merci beaucoup. En tout cas, nasepeli mingi. My God bless you. Blessing. En tout cas, Artiste thank you. nyonso batangi, Merci. en tout cas, bonne Merci. chance. Take care. Bye bye. I love you guys. Original. Gino Original. De Banza London.